abonnez-vous massivement sur Aïcha Ofoko Network. Na kombo ya maman Sarah ainsi que papa Arnold oyo bavandi na Londres toyé ensemble en tant que fondation et kombo ya fondation na bango ezali la maison de secours et c'est pourquoi au-delà ya acto yo asalaki ya kosunga pasteur ko bima na hôpital ya ko pesa bango ndako bisika bakomi ko fanda sikoyo. To kanisa ki ete ekozala malamu mingi koleka pona kosunga bana to memela bango quelque vivre oui ko permettre que bana bali ya pe santé na bango ezala malamu. Abonnez-vous massivement sur Aïcha Ofoko Network. Na mama oya pesi biso place oyo ngana zumo tu na ngana lali kaka ndenge na zolala na kimia na bana na ngai nzambe wana abanda ko bumba bino na colonne de feu pe na colonne de nuée tambola na bino pona ko bunza misala ya satan na kombo na Yesu Masia de Nazareth. Abonnez-vous massivement sur Aïcha Ofoko Network. Yali boso nano to bimi sika to dalaki ko zinda na ebale wana na ba askaristo bimi kuna to zinda ko ya kolala nzambe na lola o apesa pema azong selabino ya mingi lisusu ko bimisa mwana na hopitala zaki na koma to bimaki ka na butu lobi lolenge bofuti hopitala na ebi atate asila ki mai asili makila akoti na koma ti to bimi lobi na ebi atande ki to bimi te kaka nzambe o apesi bino makoki nzambe wana abosa na bino te. Abonnez-vous massivement à ON Network Aïcha Ofoko. Canada pour réel la Côte mondiale Willy Mouché mais pas s'abonner à Kaka. Ouais, moi coach, je suis déjà abonné. Ah, y a oublié s'abonner déjà na AON, Aïcha Ofoko Network. Y a encore y a Willy Mouché. Kodamboka Willy Mouché. 00243. Abonnez-vous massivement sur Aïcha Ofoko Network. Ouais, Aïcha Ofoko Network et le roi Mikolo. Nous en AON. On est en Japon. Okay, merci beaucoup. Abonnez-vous massivement sur Aïcha Ofoko Network. AON, Aïcha Ofoko. Abonnez-vous massivement. Boko Sepela. Site Yangonde, Aïcha Ofoko. Abonnez-vous massivement. AON, Aïcha Ofoko. Très bien. Je vous remercie.
Zambe na lobike makila na Yesu e finika makamunyo shoto kusala awa. Zambe na lobike yo kombo na yo etomba makoleka wa kombo nyonso parce que kombo na yo ezali kolwa makambo nyonso. Tika ete ki Seigneur makambo oto kusala awa eza na lokumu na yo eza lokumu abatu te. Zambe lokumu nyonso ezongela yo. Zambe batu nyonso abatela na makila Yesu. O nyonso to kusala awa sagesse ya molimo mosantu e kamba biso na ebandeli ti na suka parce que yo olobi boye vraie religion eza kosunga ba pauvre na ba orphelin. Seigneur yango to kokisi liloba na yo to ye awa pambola batu nyonso baza awa au nom de Jésus. Amen. Amen. Ye na kombo ya maman Sarah ainsi que papa Arnold oyo bavandi na Londres. Toyer ensemble en tant que fondation et comme la fondation na bango ezali la maison de secours et c'est pourquoi au-delà ya acte oyo asalaki ya kosunga pasteur ko bima na hôpital ya ko pesa bango ndaku bisika bakomi ko fanda sikoyo to kanisa ki ete e kozala malamu mingi koleka pona kosunga bana to memela bango quelques vivres. Oui, qu'on permettre que bana bali ya pe santé na bango ezala malam. Et to sambeli nzambe ete esuka awate. Nzamba sunga ete soki makoki pe monani ni susu koleka. To kokoba ka ko sala bolam. Hein, pour le plus grand commandement, oye pe sambeli biso ba na nzambe c'est l'amour. Et to sepela ki to ya na journée alelo ko ya ko partager na bino bolingo. En amenant ces quelques vivres pour Nabino. Nzambe apambo la bino makasi. Nzambe merci parce que ezali na place moko na Bible. Ezala ki na Pierre abande ko lobana mokaka tani wana bande ko vanda liboso a temple. Alobina na zana eloko a pesa yote, mais lève-toi et marche par le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Yango na pesi lisusu maman Sarah et papa Arnold et puis toutes les fondations nzambe na lola asale le momele mbwana na linginga ina loba yango temele loba na nzambe nde loba yango li loba na nzambe wana ya benediction ya makambo nyonso esalami kosungana na bima na hôpital na koma kosunga mwana oya sakufa ki lelo azu vi kosunga libota pou ba vivre malam tika maloba ya Jésus-Christ de Nazareth loba na Bible na Genèse 3 verset 14 à 15 na tangi l'Éternel Dieu dit au serpent puisque tu as fait cela tu seras maudit entre tous les bétails et entre tous les animaux des champs. Tu marcheras sur ton ventre et tu mangeras de la poussière tous les jours de ta vie. Je mettrai l'intimité entre toi et la femme, entre la femme et ta postérité. Ceci t'écrasera la tête et tu lui blesseras des talons. Yango na ngina loba na kombo na Yesu Masia de Nazareth, na mama Sarah, na papa Arnold, pe na fondation Mobimba, o ba bengi le secours, tika ete, tango nyonso, pasi ko ela bango, bango bako krasé pasi wana, lolenge Jésus-Christ de Nazareth akrasé. Qui motu ya satana tango nyonso malade kokota ndenge mwana nga kota ki na koma balobi babi na kati na bomo ya bato nzamba lobi akolongola malade kati na biso alongola malade na mama Sarah na papa notre pena fondation Mobimba au nom de Jésus-Christ de Nazareth na mama oya pesi biso place o ngana zumo tu na ngana lali kaka ndenge na zolala na kimia na bana na ngai nzambe wana abanda kobumba bino na colonne de feu pena colonne de nuée tambola na bino pona kubunza misala ya satan na kombo na Yesu Masia de Nazareth na momani oso bo tambola balobi na Josué
1, verset 8, babi, tout lieu qui foulera la plainte de vos pieds, je vous donne la possession. Na arti ya malamu oe salami pona sekuru ya bana. Tika ete bibelobi, la main qui donne, c'est la main qui reçoit. Na papa, papa, mama Sarah, pe na papa Arnold, pe na fondation Mobimba. Oyo nyoso bozo luka, bozo na mokili. Ko banda leloti an l'infini, o nzamba ko zwa pema. Ba porte zalara toujours ouvert na kombo na Yesu Masiya de Nazareth. Tika ete miracle, ya Apocalypse 3, verset 8. Eko kisama na bomo ena bino nyoso na kombo na Yesu Masiya de Nazareth. Éternel mon Dieu, mon roi. Je me tiens en tant que serviteur de Dieu. La Bible dit, tiens derrière la parole de tes serviteurs pour accomplir des grands miracles. La Bible dit, celui qui reçoit un prophète, sa qualité de prophète recevra la récompense. Papa, Bible dit encore, si mon corps est faible, mais mon esprit est bien disposé. Papa, malgré tout, docteur a passé 3 mois à repos. Mais mon lit, mon santé, est à 4 mois. Et ça, c'est ça, là, tous les jours. Je libère l'onction du Saint-Esprit. Que le feu touche. Qui brille tout esprit qui ne confesse pas ta seigneurie. Na kati na bomo ya mama Sarape ya papa notre na fondation Mobimba. Et libéré kende dans les arides au nom de Jésus-Christ de Nazareth. À partir de maintenant, je proclame l'élévation. Je proclame la restauration. Et je proclame partout qui mettra ses pieds, que ça soit favorable pour eux au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Et je proclame une longue vie. Papa, na kati na ekeke o la ke la biso 120 ans. Men zambe na oki mama moko na pile États-Unis, balobe a kufi na 141 ans. Nzambe tika ete o sala bango au-delà. Soke za mabota, soke za satana, soke za li même pays, même continent nyonso, papa abalonga bango te. Mboka nyonso bango bako na te pesa mela bango. Province nyonso bako na te pesa mela bango. Commune nyonso bako na te pesa mela bango. Avenue nyonso bako zale pesa mela bango. Nzambe balobi vous verrez la différence entre celui qui sert Dieu et celui qui ne sert pas. Jésus-Christ de Nazareth, ko banda lelo, bisika ba peuple nyonso ya fondation le secours. Maman Sarah pe papa Arnold, bako zala papa bato ba ndakolo ba toujours bazami tout maboko ya bana na bango ti na première génération ti na quatrième génération loboko ezalaka toujours likolo la rapesi moto la recevoir aloba merci wana epesa kimia na santé merci wana epesa mbongo merci wana fungola ba porte merci wana longola liwa merci wana longola malade papa na kombo na ngaite na élevé comme nom Jésus-Christ de Nazareth kumisa ma le vainqueur de Golgotha papa ndenge bazo lesa biso na mabota na bangonza la terre mukolo moko ezala te bible lobi ce que nos mora semé il le moissonnera pambola pe mama Aisha onokoko Oya lekisi biso na nzela pole loto za la sauver pambola papa Moïse oya zali ko bunda tango nyoso po ete libota oya za la sauver pambola ba réalité nyoso nzambe mona pe mama na sibisika zali o pe atiaki biso maboko nzambe fungolela ba porte na nona sina SLOS bibe zali ko loba na Matthieu 18:18 o tokangi na se ekangameli kolo tika ete etika la bongo na kombo na Yesu Masiya de Nazareth petolobi amen to bete loba na nzambe maboko Gloire à Dieu. Ok, na lobiko ngapi en tant que musala nzambe, na sepelika na ko ne visiter musala nzambe mususu. La kisi ke bolingeza entre biso. Donc auto lobby est dans le cadre de la fondation Maison de Secours. Yango de to sala parce que za commandement o nzambe a pesi biso. Alobi le vrai religion eza ko sunga ba pauvre na ba orphelin. Yango te tozo salisa awa. Eza pona lokumu ya nzambe, eza pona lokumu ya mutute. To sepeli makasi, to yambi mapamboli nyoso, pastor apesi biso, paske to ebi si to ebi zake, o tozo sala pona kozo interete, me tozo sala paske nzambe alobi to sungana. Eza tana interete mokote simanango. Merci beaucoup pona ndenge boyambi biso awa. To sepeli makasi, to lebi ke nzambe atikala na bino, Mais bon, tika la kaka na situation OET, mais dans les quelques mois elanda, situation a bien changé brusquement au nom de Jésus. Parce que les autres sont bino, l'obinde bino de bousunga bamoussou, parce que nzambe a restauré bino, n'a restauré bino, le bi, fait ce que, oh, basale la bino, n'a ibsa qui pierre, paye mes brebis, yoka n'a basale yo pour sala la baninga moussou, zambe a pambola bino, a pambola maman, a pambola bana, merci au nom de Jésus, amen. Monsieur Onassis, Matina Mbunga. En tout cas,
to kumisi su nzambe na opportunité pe na oapesi biso afin to kabwana bino biso pe tozala ngo ebelete me bible bina mukie mukie tozala ngo to kabwana ba ope bazangi yango tuwe na o biso tozala ngo na kombo ya maison de secours na kombo ya biso nyoso o tozali aba membre ya maison de secours yoko sunga bino na mwamuke oyo et puis nzambe ay ba susu ko restaurer ba vie na bino ay ba suko changer vie na bino en tout cas bo sa mama la mingi na milo ko nyonso to memaki normalement ezaki prévu peto meme na bino makala mais il s'est fait que toujours en contre temps hein ya musumba yango alors on a préféré na remettre en haut ba passion comme ça et ko sunga bino ko sunga makala tika nzambe de yo pesi so et nzambe de azu musawo et ko sentite na fondation de seko et na mama sara et na papa mode na kombo la suma sainte nazareth merci. Sengo na motema komona ndenge lisungio euti musika na bandeko ya awa bosungi biso ya liboso nano tobimi esika tozalaki kozinda na ebale wana na ba askaris tobimi kuna tozinda ko ya kolala nzambe na lola o apesa pema azongisela bino ya mingi lisusu kobimisa mwana na hopitale zaki na koma tobimaki kaka na butu lobi lolenge bofuti hopitale nayebi ata te asilaki mai asili makila akoti na koma ti tobimi lobi nayebi ata ndenge tobimi te kaka nzambe apesi bino makoki nzambe wana abosa na bino te nazwi mpe susu esika ya kolala nalobi nzambe na lola atikala nzambe libela na libela nazana esenga kokoka pamba te mikolo nyonso tobandaki kolia kolia par semaine tolia ata musumba mibale obie mbala moko kolala ka bongo me lokwa nzambe apesi bino makoki akoyela biso nazwi esengo mingi nzambe na lola mopesi na pema oyo atindelanga bana oyo ayebaki ke lokola atindi mbana oyo na nzela na babola setadire ayebi ke kolia na bango ezala epa na bino naboti bango mbala misato nazana esengo mingi naboti mibale naboti su mibale naboti susu baoyo 4 bozwi ezali te me nzambe alobi lokola apesi nga na bango eza na bato bakolelisa bango nde bino nzambe na lola oyo apesaka nyonso mopesi na pema apambola bino monde entier ba bibi so nyonso to s'abonner peto landa AON de danse motoni so lenga charlé non de vie de loin partout dans le monde bisoni sto landa AON de danse mon ami balé ya butami Aïcha okoko bote ta mo kitoko AON de danse e balobi na minuto AON donc deux fois tête de danse to landango isa mission ya kiti wana izali kaka pana biso so ningumu na article ta kaka na AON détente balobi network mais siko na AON détente ya ko sekeze belé ko ba gage ba no sala ma ba terre no so boyebi ya ko sekisa deuxième mois na botami ba bi AON détente hein bo s'abonner massivement na kata AON détente boyebi ke to yagile no network ya yazanai mais ko awa to na détente massivement to s'abonner massivement on va filmer kitoko be mission kitoko o information nyonso bagaga kitoko nyonso oyo bino bo sepelaka ngo avec ma petite sœur propre Aïcha Okoko Aïcha Okoko AON détente AON détente nyonso kitoko tokoloka wana nga vie de long soki bolingo bo mona ngai na AON détente AON détente c'est très amusant et très mignon staphylococque gonocoque un peu de syphilis ayuna abonnez-vous massivement sur Aïcha Okoko Network.